cherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Il se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître, La joie. Shalom, shalom, shalom. Topesi mbote partout. Tozwami nzamba zwa lokumu abongi na nkembo abongi na lokumu na masanjoli. Nzamba asali biso ngolu pona tokutana mukona lelo tokutani obele na ngolu na nzambe. Yenda asali biso ngolu pona tokutana mbote partout. Tozwami tobondeli. Yawe merci na ngolu sali biso merci pona bolamu no pona ngolu na yo. Osali biso pona tokutana sumu kwa lelo pona kokabula. Maloba ya nzambe zana biso longo Saint-Esprit e bandeli pesu kakamba biso no stokabola liloba nzambe Saint-Esprit mokambi na biso ezalio na kombo na Kristo. Merci yawe, amen. Alléluia. Nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na machanjoli. Temi na biso ya lelo ezali konsekansi ya koyesa mutema makasi. Konsekansi ya koyesa mutema makasi. Apôtre Paul azalaki na mboka oyo azalaki na prison. Pakando bazalaki doki bato bayebi nzambe te pardon bazalaki donc esengeli ate ya bango liloba pona bandimela nkolo Yesu Masiya. Ebele ezali bamboka ebele yango nkolo Yesu Masiya azosala biso ngolu partout na mokili. Fala zonga deja mais azosala biso ngolu liloba nzambe eteyama partout pona mutute alobake ayokaki te. Yango liloba nzambe ezoteyama partout po mutu alobate ke ayokaki te atikalaki koyeba te. Yango siko tango tozoyoka liloba nzambe esengeli na biso tondima nkolo Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi totia yango na misala. Toyoka liloba nzambe totia yango na misala wana nde eza malamu. Mais soki tozoyoka liloba ya nzambe mais tozokanga mitema eza mabe eza bien te mikolo ekendaka tango ekendaka moi na se oyo eza seko na seko te. Soki totali combien de bato oyo toyebi tango mosusu oyebi nzambe te mais obongola mpe motema te mais tango mosusu oregetaka mutu moko akufa na masumu mutu moko akufa na mabe oregetaka ye ozoloba mutu moko nayebaka wana ye penza akende na lifelo ye penza akufa vema na mabe ozoregete mutu wana me yo moko tala nanu bomoi na yo eske yo esi obongoli mutema esi oyambi Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi. Liloba nzambe lelo nzambe atindeli biso epai na ba oyo nanu bayamba nanu Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi te epai na ba oyo bazoyoka liloba nzambe bayebi mais baboyi kobongola mitema. Bazomona nzambe azate nzambe abimisaka moi nzambe atanisaka tongo nzambe ayindisaka butu nzambe azopesa pema na bomoi. Donc nzambe ye wana bazoteya toyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi tondimela ye mais tozokotia mutema makasi ke mikolo eza nanu nasala nanu vi nasala boye nasala nanu vi mikolo eza nanu natala nanu. Donc tozoyesa kaka mitema makasi mutu ya boyaka mutema eyaka kaka pe makasi eza mabe eza bien te. Il faut totika koyesa mitema makasi tolongola koyesa mitema makasi. Soki tolongoli koyesa mitema makasi ekozala malamu wana tokoyamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi tokoyamba liloba ya nzambe tokotia yango pe na misala. Mais soki toboyi wana moyen tobikisama pe ezali te. Soki toboyi moyen toyamba Yesu Masiya ezali te. Soki toboyi moyen totia liloba nzambe na misala ezali te. Soki toboyi moyen tokende osambela ezali te. Tozomona kaka ondiri mutu obima yo moko kaka mutu asala nzambe azali te ata nzambe kelamu na yo asala yo oyebi ye te. Donc omona kaka mokili esalamaka ndenge wana nzambe azali te bona bozoyebi ebandeli te ozoyeba koto wuti te oyebi koto za te oyebi koto kokende te oyebi suka pe ya mokili te eza bien te.
conséquence ya koyesa motema makasi ezali mabe soki totangi na Bible ba oyo bayesaki mitema na bango makasi conséquence nini oyo bazwaki bato ebele bazwaki mabe soki totali na ntango ya Noé Noé ateyaki sango malamu asakolaki me bato bamonaki kaka lokola ventilier kaka bato bamonaki kaka ndenge wana kaka baboyaki kondimela ye me ntango mbula ebetaki bamonaka kaka lokola kaka mbula kaka normal me ntango mbula ekomi komata atomati na nzete omati soki wapi oyo immeuble omati soki likolo me mbula ezokende kaka donki conséquence ya koyesa motema makasi basukaki ndenge nini okosuka ndenge nini yango esengi na biso tomitala siko mpona ezala trop tard te alleluya po ezala trop tard te tomitala sikoyo nzambe na biso azwa lokumu totangi liloba nzambe alleluya totangi na Romain 18 alleluya te Romain 1 totangi na 18 totangi mokana nzambe na ba Romain chapitre 1 a verset nango 18 amen moloba na nzambe elobi na biso boye bato nyonso oyo bazali kosala masumu kanda na nzambe ekomonisa makati na bango kasi nzambe alakisaka kanda na ye wuta likolo epai ya azali kino se epai ya bato nyonso oyo basalaka masumu ya ndenge na ndenge po misala na bango ya mabe epekisaka bango bayeba makambo mabe oyo bosolo bazali kote ya bango donc kanda ya nzambe emimonisaka epai ya bato oyo bazosala mabe kanda ya nzambe eza mpona bana na ye te kanda ya nzambe eza mpona bayengebeni te kanda ya nzambe eza mpona basantu te kanda ya nzambe eza mpona baoyo batambola na kobanga nzambe te me kanda ya nzambe emimonisaka pai na baoyo bazotambola na mabe oyo bazotambola na mabe baboyi kondimila nzambe baboyi kondimila nkolo yesu masiya mokonzi mpe mobikisi bango nde kanda ya nzambe emimonisaka te epai na bango esengeli na biso tobongola mitema baoyo tozotambola na mabe lokola apôtre Paul ndenge ateyaki bato oyo babandaki kotambola na mabe azoloba na bango batika koyesa motema makasi babongola motema mpo eglize mpe ezalaki mpe na mboka wana donc sango malamu mpe bandaki kosakolama nango me bazalaki kaka kotambola na mabe donc elingi elakisaka bazokoyesa kaka mitema makasi yango ndenge eza tozomona kaka na mokili mobimba sango malamu ezoteyama nango partout na langi nyonso tu oyo moto akokomprendre nzambe asali biso ngolo mpo moto aloba te katikalaki koyeba te oyo akoloba atikali koyeba te nayebi te mpo sango malamu ezoteyama partout esengeli na biso nde toyamba liloba nzambe totika mabe ozotambola na mabe nini ndeko ozotambola na mabe tala pasi nkolo yesu masiya amonaki na ekuluzu ayaki kaka mpona yo nzambe aza bolingo ya nzambe amonaki pasi atindaki na mwana nde moko ayaki na nzela ya moto akufaki na ekuluzu amonaki pasi mpona yo mpona ngai tobikisama tozalaki bato na mabe tobotami na lisumu Adamu na Eva me yawe amonaki babibwele masumu ekoka te na kolongola lisumu bampate makili ya bampate ekoka te mpona kolongola masumu na mokili ayaki na nzela moto akufaki kaka mpona lisumu yembo alobi ke soki moto na masumu azala te na mokili mbele alingaki koya te me ayaki kokufa na ekuluzu mpona mokili ebika mpona bato babika esengeli na biso toyamba yesu masiya mokonzi mpona tobikisama soki tozokanga motema conséquence ezali nzambe kanda na ye ekendaka malembe nzambe atikaka
tala kombi obotama na bango nani oyo ozalaki na azalaki ntoki bobanda opumbwe nzela moko akufatika mokili akende wapi akende kaka akokende kaka na lifelo akende esika ya pasi esika ya trumo suka nango akokende kaka na lifelo nani oyebi ne bolongola bazembi bonosalaki ndumba nzela moko aza lisusu te akufa mosuku tuta mosusu zembi okaka longola yango ememai na liwa akende wapi akende esika ya trumo azomona pasi kuna tisuka nango okende lifelo donc eza conséquence ya koyesa motema makasi ta mosusu bato te ya bino bozo ko comprendre te bolingi mpe kondimela nzambe te mais tala ba oyo boboyaki nzela moko bakufa bakende wapi mais siko yo za na bomoi tala bomoi na yo bien tangu yango ya koprofite ata identité pa nzambe ezali ya mutuya eza mutuya pe pona yo profite yamba Yesu Masiya esika nyonso kutani yamba Yesu Masiya bongola mutema po conséquence ya koyesa mutema makasi elanda yo te profite tangu yango epesameli yo ozali esika nini ozotambola na mabe nini ozotambola lisumu nini ozomona sukali sikoyo suka nango ekokoma bololo tobongola mutema Yesu Masiya azoteya biso tangu nyonso tu ayaki mpona ye nzambe azoteya biso na nzela ya basali na ye esengeli tobongola mutema totika mabe wana tokobikisama soki tobongoli mutema te toboyi kotika mabe wana mwaye tobikisama ezali te nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu abongi na mashange jodi soki ye te nani lisusu moto akoki kosala biso ngolu ye te moto asali biso ngolu susu mpona tokutana mokolo na lelo tokontinue alleluya tokontinue kaka na Rome kaka toza na Rome na 1 totangi siko na 21 totangi mokanda ya baromain na chapitre liboso na verset nango 21 amen na 21 balobi boye pamba te atako bayebi nzambe bazali kokumisa ye lolenge nzambe alingi te ebongi nzambe akumisama lolenge alingi bazali pe kopesa ye ata merci moko te nzokande makanisi na bango ekoma ya mabe pamba te mayele na bango ekoma molili amen tozomona ndenge tozoloba eza na bato mosusu bamboka mosusu oyo mboka mingi toloba ya bakretien mingi namonaka bato ebele ata aza nde motu kaka ya mokili moto na mokili na sansi nini aza nano mopakano aza nano azotambola nano na mabe asambelaka te mais motu mosusu omona kombo ya nzambe azoloba eloko boye ata moto abetaka ne bisiki ya mokili soki na ndenge na ye aresi azwi basede etekami makambo ebele nyonso eke liboso akoloba kaka nini eza grâce ya nzambe nde nasali boye ata moto azwi mbongo ebele na ndenge ya mabe akoloba kaka eza kaka grâce ya nzambe ata moto asali akoloba kaka eza kaka nzambe kaka donki azoloba kaka nzomona ezaka nzambe me andimela na ye te moto andimila nzambe moto andimila nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi mpo nzela mosusu te ezali oyo akokoma pa ya nzambe na biso eza kaka na nzela ya nkolo Yesu Masiya tata mwana molimo mosantu bazali moko esengeli toyamba nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi mpo tobikisama nzela mosusu ezali te oyo ekondimela nkolo Yesu Masiya te mwaya kotala bokonzi na likolo ezali te esengeli na biso tokota na mpona tokota na bokonzi ya likolo esengeli na biso toyamba nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi mpo ye nde moto ayaki akufaki amonaki pasi amikabaki mpona biso nde tozwa bomoi esengeli na biso toyamba Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi moto yambi Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi eza oyo azotambola na mabe lisusu te esengeli na biso tobotama mbotama ya mibale tango Yesu Masiya ateyi bato eza na misusu babandaki kocomprendre te mais eza na misusu mpe bayesaki motema makasi suka nango conséquence esaki nini elandaki bango mais eza na moko Nikodome alobi nini ke ayeko abi ke azaki moto ya mayele
aye kotala alobi te esengeli alanda nkolo alandaki nkolo ti aye kocomprendre eloko nini elobi mbotama ya mibale Nikodemi ayaki kobotama mbotama ya mibale alandaki Yesu Masiya abikisamaki atsaki mutema makasi te soki atia mutema makasi conséquence ya koyesa mutema makasi elingaki kolanda ye me ayaki kobikisama ba oyo ebele oyo bapotre bateya to mukili ndenge tosala ntango na biso basala nzambe bazoteya ebele bazalaki batu ya bazalaki bandoki bazalaki batu misala mabe bazalaki babomi bazalaki bamiyibi bazalaki batu ya kanda bazalaki soki yini mutu bazalaki batu ya kindumba bazalaki misala mabe ezali ebele batu wana batika mabe bayamba Yesu Masiya mokonzi pe mobikisi babikisama wana batu wana bakufa kati na Kristu baza esika ya repo na paradis bazozela koya na nkolo soki Yesu Masiya aye bango nde batu bakosekwa nde liboso bango nde batu enlèvement ntango ekosalama Yesu ntango akotelema na mapata bango nde mutu bakomata liboso apres baoyo bakozala viva bakomata liboso mpo babikisami me ndeko ozotia motema makasi ata mokili oyo ndenge ezokende ezoteya yo te lobiko eza kaka pa ya nkolo Yesu Masiya mutu mosusu aza te akopesa lobiko na kati na moi na se soko oyambi Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi okobatelama ezala na nzoto ezala na molimo ami na yo ekobatelama pa ya nkolo Yesu Masiya ekobatelama pa nzambe na bomoi okomona bokonzi ya likolo enlèvement soki eye okotikala te tala kaka pasi kaka ya se tala kaka mokili kaka ndenge ningani bongo stango enlèvement kosalama otikali ezala trop tard mpo yamba Yesu Masiya otikali pasi nini oyo ekozala ndeko kozala kotika te conséquence ya koyesa motema ete ya yo te ntango mosusu kozala tante na ntango Noe ezaka libota ne bikisamaki ba oyo bandimaki nde bato babikisamaki me ba oyo baboyaki babikisamaki te libela babunga ndeko obikisama ndenge nini na ntango akomona somo okobikisama ndenge nini ba oyo mpe baboyaki bato Sodome baboyaki bayesaki motema konsekansi ya koyesa motema makasi basalaki nini suka nango esukaki nini mboka mobimba suka nango esukaki nini konsekansi ya koyesa motema makasi elandaki bango esengeli na biso tomitala koloba te naza nanu nakokisa 50 koloba te naza nanu nabala nanu koloba te nasala nanu vi nanu koloba te mokolo eza nanu lelo ya yo lobi oyebi te eza ya nzambe na biso na bomoi nzambe mutu abatelaka mutu abatelaka nzoto abatelaka molimo abatelaka nyonso to ekimelo eza kaka pa ya nzambe eza ta mosusu na mokili tozomona tozoyeba te ekimelo ezali wapi me kimelo na biso eza kaka pa ya nzambe na biso na bomoi tokimele pa na ye aza nzambe bolingo alingeli biso malamu alingeli biso kufa te alingeli biso bomoi alingi mutu nyonso to abika yango ayaki amikabaki akufaki nekuluzu mpo na biso tobikisama eza na bamisusu akendaka na ye mingi tobenga libundu moko akendaka ne libundu moko boye azokende me amipesa na ye ta yamba Yesu te azotambolaka na masumu na ye eza mabe eza na bamisusu aboyi ne mpe koyamba Yesu Masiya aboyi mpe koyeba nzambe me alobaka kaka soki nzambe azali nga natambolaka na ngai na masumu te nakesala nini eglize nasambelaka na ngai mpe te nazalaka na ngai na ndako esa eloko te nayebi kutu mpe te donc afanda na ye kaka na ndako soki bate Yesu Masiya onga nasalaka na ngai mabe te naboma na ngai bato te nasalaka na ngai mabe te nasalaka na ngai lisumu moko te nazwaka basi ya bato te mibali ya bato te donc naza na ngai mutu malamu wana etali ngai te non eza koyamba Yesu Masiya
toko botama mbotama ya mibale eza mosusu nzambe azozela opusa no ya ntango koya nde epai ya nkolo kondimela nkolo yesu masiya okotala bomoi na yo okomona mpenza esika oyo na banda kosala mabe esika oyo nasala mabe te esengeli vraimen napusana epai ya nkolo yesu masiya sikoyo napusani epai ya nkolo yesu masiya nde nabikisami nde nazwi bomoi totanga verse su mosusu mpo na esunga biso papa tanga verse mosusu mpo na esunga biso alleluya totangi toza na mokanda ba romain alleluya tozali sikoyo na chapitre premier tokotanga verset na biso 23 amen totangi na kombo Yesu Kristo amen amen bango bazali kolakisa mayele na bango nzoka mayele na bango ezali kokomisa bazoba po te masumu na bango esika te bakumbisa nzambe na bomoi oyo akufe atindaki mwana Yesu Kristo akufelaki bango bango bakoma kokumbisa bikeko ya batu oyo bakufa bikeko oyo elobaka te na oyo esalami na nzela bandeke na oyo esalami na nzela banyama to oyo esalami na nzela banyoka yango wana bazali kokumbisa alleluya donc ezali mayele na bango ekomisi bango buzoba konsekansi ya koyesa motema makasi moto azoyesa motema makasi akomaka lokola aveugle ayebaka te azokomprendre te esengeli olembisa motema ondima nkolo yesu masiya ondima nkolo yesu masiya wana nkolo yesu masiya akofungula yo miso ya molimo ya saint esprit ekolakisa yo kotala bomoi na yo okomona esengi nayamba yesu masiya nabikisama na banda kotambola na mabe nzoka boye ezalaki mabe soki oyebi nkolo yesu masiya te soki ozotambola selo saint esprit te okokomprendre te likambo boye eza mabe okomona yango eza c'est normal mais soki okomi nde na nkolo yesu masiya nde okokomprendre boye ezali mabe esengeli na biso toyamba nkolo yesu masiya mayele na bango ezotinda bango na banzamba bikeko ezotinda bango na banzamba bikeko ezotinda bango na banzela nyonso tu ya mabe mayele na bango etinda bango bafukamela bikeko basala boye nzoka yango te toya kaka epai ya nkolo yesu masiya soki toye epai ya nkolo yesu masiya eza malamu mingi soki toye epai ya nkolo yesu masiya tokobikisama ye kaka azali nzela solo mpe bomoi moto moko ta kokoma epai ya nkolo soki aleki epai ya tata te lolo ezali lifelo mpe ezali lifelo ebongisami mpo na bato nzambe asali te mpo bato nyonso nzambe moto asala bango lifelo ebongisami te mpo na bato nzambe asala lifelo ebongisami mpo na satan eza mpo na bato te nzambe asala me bato oyo nzambe asala soki baboyi kondimela ye balingi na bango satan mpo satan moto aza kote ya mabe mosala ne kaka mabe kaka kote ya mabe nyonso tu nde tozomona mabe eza ya ye donc lokola ya mabe eza ya ye aza na kanda alingi kokende ye moko te na lifelo alingi mpe bekelamu mpe oyo nzambe asali mpe bango mpe bakende na lifelo yango wana ozomona konsekansi no kaka donc yango ozoka motema no kaka ezoya kaka makasi kaka mpo na nini okota na lifelo donc contrôler bomoi na yo to contrôler bomoi na biso toyamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi soki toyambi yesu masiya mokonzi mpe mobikisi wana tokobikisama nzela mosusu ezali te kaka yesu masiya alleluya totanga verse mosusu mpona esunga biso alleluya tozali kotanga na mokanda ya yohani 3:16 babi boye nzambe alingaki bato nyonso akeli na elilingi na ye oyo baza na kati na mokili yango wana atindaki mwana moko na likinda po ete bato nyonso tu oyo bakondimila ye batiki masumu na bango bakufa te kasi babika amen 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 nzambe alingaki mokili alingaki bato nyonso tu bakufa te satan banda abwakama na moi na se mosala na ye eza kobebisa mosala ne eza kobomba mosala ne eza kosala kaka mabe tozomona okei tokolobake okoti na banzamba bikeko okoti soki na bandenge nini ozomona nde oza bien
mais suka na yango ekokoma bololo koluka te ekoma bololo eza na misusu bazwa tante ya kosenga bolimbisi eza ebele bakufa na mabe bazwa kutu tante ya kobongola motema bazwa kutu tante ya kondimila nkolo Yesu Masiya mais yo ozoyoka oza na mbongo no oza na bozwi na yo oza na mayele na yo oza mutu munene oza soki ndenge nini ta yango oyo kotala mayele no to kota bozwi na yo te oza na bomo ta yango oyo ndimaka nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi okobika lobiko eza kaka na nzela na nkolo Yesu Masiya kaka Yesu Masiya yende mutalingi biso nzambe la bomoy yende mutalingi biso yango atindaki mwana na ye moko kokufa nekuluzu pona masumu na biso esi afuta nyongo ya masumu na biso esengi ka comprendre kozotambola na mabe obondeli nzambe akosunga yo osengi bolimbisi okomisi kotambola na kobanga nzambe obotami mbotama ya sika ndenge Nikodeme abotamaki wana okobikisama okokota na bokonza likelo okena lifelo te lifelo ezali bandeko nanga lifelo ezali lola pe ezali mukili o eza na tangu nango pomona teke soki okufi nde suka non eza ba misusu pe bazomona esika bakimela te bakomi kobanga pasi ya mukili oyo babiso bakomomona ke babomba na bango bakufa na bango babibomba na bango bakufa na bango bazomona ke solution yango wana nzoka apres wana liwa pasi liso ezali lifelo ezali esika ya moto ezali apart kutu lifelo esika ya trumo ezali esika ya pasi penza ya trumo ezali oyo esika ezali kolela ezali pasi ezali pe lifelo ezali kolela koswa mino nani ya kosunga yo. Alléluia, totanga verset. Tozali kaka na Jean 3:16 totanga na 17 verset 17 Nzambe alobi boye soki Nzambe atindaki mwana ye epai ya bato nyonso na mokili ezali po te akatela bango etumbu te kasi po te abikisa bango na masumu moto oyo akondimela mwana na ye akozwa etumbu te kasi akondimela ye mpe akozwa bomoi na seko oyo esilaka te. Amen. Amen. Loba Nzambe za malamu nzamba za bien nzamba za bolingo nzamba alingite kokatela biso etumbu nzamba alingite mutu akufa na masumu nzamba alingite ndenge tolobike lifelo esalama mpona bana na Nzambe te esalama te mpe mpona bikelamu na ye te mais salama nde mpona Satan mais soki bikelamu na ye baboyi kondimila nkolo Yesu Masiya bakei nde kote ya Satan bandimeli Satan wana bakei nzela moko na ye mais tangu yango ya kotika nzela wana oyo ya Satan ya kolanda nzela ya Yesu Masiya mpona kobikisama bombo eza kaka na nzela na Yesu Masiya ndimela kaka nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe mobikisi landa ye kaka soki olande ye ondimeli ye nde eza malamu nde obikisami somba tangu yango epesameli biso Nzambe alingi biso mingi moni bolingwa Nzambe Nzambe atindaka liloba alingi koloba te kotikalaki koyoka te alingi koloba te kotikalaki komona te atindi liloba mpona obikisaka mpo loba te kotikalaki koyoka te tango oyoki nde yango tango na yo epesameli longwa na mabe yamba nkolo Yesu Masiya tia nkolo Yesu Masiya tika kotia mayele no liboso tika kotia bozwi no liboso nyonso tu ekoleka mokili ekoleka mokili oyo Nzambe akolinga ngolo kole toko lindimela nkolo Yesu Masiya po bikisama kota na bokonzi ya likolo Nzambe azozela yo Nzambe azozela biso to ndimile mpona to bikisama bolingo eza kaka pa ya nkolo Yesu Masiya ekelamu na biso azolinga kokatela biso etumbu te alingi nde tokota na bokonzi ya likolo alingi kopesa biso bomoi abombeli biso baproje ya malamu. Alléluia. Kembolo kumbe zonga pa ya nkolo Yesu Masiya tondimela nkolo Yesu Masiya mokonzi mpe poto bikisama soki yete tani lisusu. Alléluia. Nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu tobondeli bino bandeko boyamba nkolo Yesu Masiya totanga verset moko so po Yesu tozalika na Romain oyo ezalaki na Romain 1 totanga na 24. Amen. Yango Nzambe alobi bato nyonso batika mabe batika masumu po babika. Alléluia. O baboyi kotika masumu Nzambe atiki bango basala makambo ya mbindo ya ndenge na mitema na bango po ete balingi kotika mabe yango te bamipesa na makambo oyo ya soni bamiyokisa soni bango moko.
makambo ya soni omoni ntango moto azotambola na mabe akoyeba te ke mabe oyo azotambola azosala eza makambo ya soni akomona kutu soni te akobala mwasi na mwasi babalani mobali na mobali babalani mabe nyonso tu azwi mwasi ya bato asengi mabe aswani abundi mabe ebele oyo ya mokili akoyeba te ke eza soni ntango tie konsekansi ya motema oboyi kobongola motema nzambe atiki yo mpe yango ndenge tozomona boye de kotia motema makasi te kotia motema te makasi te mpona konsekansi te elanda yo esengeli na biso tobongola motema tondimela nkolo yesu masiya tolongwa na mabe moto oyo akomprendre mabe eza bien te eza soni alongwaka mbala moko na mabe awumela basusu wana te Alléluia. Totangi verset moko pona esunga biso susu kaka na Romeka 1 wana totangi na 25. Alléluia. Totangi mokana nzambe na ba Romains chapitre 1 na verset 25. Nzambe alobi bato wana baboyi kotika masumu na bango to makamabe batiki makambo ya solo oya nzambe pe bandimaka oyo ya mabe ya lokuta basambelaka banzambe ya bikeko oyo esalama na biloko oyo nzambe ye moko asalaki kasi nzambe ye moko oyo asala biloko yango amonaka yango mabe na misu na ye bango basambelaka yango lokola banzambe na bango. Amen. Nzokande ye azali na lokumu nyonso koleka biloko nyonso wana oyo asala lokumu na ye ezali seko. Amen. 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 To continue ka pota mona biso esili to sisa to continue na Jean 14. Alléluia. Totangi na mukanda Yohani Jean 14 na verset 6. Alléluia. Yesu alobi boye ye azali nzela oyo ekomema epai na tata na lola. Amen. Soki ngai nalobi nazali nzela nazali solo nzela pe nazali bomoi moto moko te akoki kokende epai ya papa na likolo soki aleki epai na ngai te. Alléluia. Alléluia. Nzambe na biso abongi na nkembo abongi na lokumu na machanjoli esengeli biso totala bomoi na biso. Eske toza na nzela oyo ezali solo pe bomoi toza na nzela ya nkolo yesu masiya po ye nde moto azali nzela azali solo pe bomoi moto moko akoma epai ya papa te epai ya nzambe soki aleki na nzela ya mwana te soki aleki na nzela ya nkolo yesu masiya te. Donc esengeli na biso tondimela nkolo yesu masiya po tozwa bomoi ozali wapi oza na banzambe bikeko oza esika nini olobi nasambelaka na ngai soki ondimeli nkolo yesu masiya te okokota na bokonzi ya likolo te. Nzambe azwa lokumu oyo andimeli nkolo yesu masiya azotambola mpe na kobanga nzambe motu azokanisa azomona pasi nkolo yesu masiya amonaki mpo na ye abikisama nkolo yesu masiya apekisi kotambola na masumu okotosa makomi na nzambe okotosa liloba nzambe okotambola na kobanga nzambe mpo na obikisama. Po moto oyo azolobaka nayebi nkolo yesu masiya yaki amonaki pasi mpo na bato nyonso tu ale yango na nayebi yango to kokotela bokonzi ya nzambe esengeli vraimen mbotama mibale esengeli mpenza otambola na kobanga nzambe esenge okoma lokola ye okoma mpenza mwana nzambe wana nde okokota na bokonzi ya likolo. Soki te ozotambola na mabe moyebi yesu ayaki akufulaki mpo na bato ozotambola na mabe yango te okokota bokonzi ya likolo te okokota bokonzi ya likolo te po yesu ayaki kokufa na ekuluzu komona pasi mpo na mabe kosopa makila mpo na bato ya mabe babikisama azoloba soki bato ya mabe bazala na mokili ata alingaki aya te. Donc atalaki amonaki ebele bazalaki na mabe ata baprofete bazalaki bazoteya liloba nzambe me mpo na kosenga bolimbisi kokutana na nzambe ifo profete moko kaka moto akokota na kati kuna esengeli baboma mwana na mpate oyo azali ata na elembo moko te me kokaki kaka te me esengeli ye moko aya akufa na ekulusu asopa makila mpo na kufula mokili mobimba mpo na mokili ebikisama.
nzambe na biso akumbisama nzela mususu ezali te bato ebele azotala bakamaradi na ye baza kaka bato ya libundu mosusu bakamaradi na ye baza bato ya molili bakamaradi na ye baza bato ya nzambe ya bikeko baningani nyonso entourage bato nyonso to azomona soki na longwe na kosetrouve nga moko soki na longwe na makambo ekobeba soki na longwe bakoede ngai te soki na longwe moto akosunga ngai te donc mitala bomoi na yo mokolo suka nyonso ekoleka bakamaradi kombele bato ozalaki na bango wana bamisusu batikali lisusu te mokolo suka ezali moto na mutu esambiso eza ya moto na mutu akotelema liboso moto na moto talaka mutu soki atiki mokili oyo liwe ekoki ni kamaradi no ni ndeko no neti mutu mwa mbongo ne ngangano ni soki nani akokoka kokanga liwa te nzambe kaka mutu asimbi fungula nzambe mutu aza na vie nyonso tu bomoi nyonso tu eza pa nzambe tala sikoyo ntango koretrouve yo moko tala sikoyo mutu alobilo aza te bakamaradi basani bakotika yo okufi no mpe bakundi yo batikali kokontinue vie na bango donc elingi elakisa yo moko wela ntango wela bomoi na yo mibikisa milongola neti na version moko elobi ke milongola mpena na babe milongola vraimen na mutambu lokola mboloko vema ndenge alongwaka milongola vema kima po mutambu ekango te soki mutambu ekangi yo moko eza liwa soki ekangi yo kaka bumba na moko mutambu ndenge ezaka na moko soki mbulu mutambu bu ekangi yo okufa eza trop tard donc bato bakoyamba nkolo yesu masiya bato baza na bomoi bakomprendre batiki babe na bango ata bakufi kati na Kristo bakokende na esika ya repos na paradis bakozwa bomoi na seko lifelo ezali mpo na bango te me baoyo nzambe atikili bango ngolu nkolo yesu masiya kozonga fala zonga bazozela mpo moto oloba te katikali koyoka te donc esengeli na biso toyamba liloba toprofite ntango baoyo nzambe atikili ntango kombele mbula nzambe apesi yo oza na mbula boni kombele mbula nzambe asali ngolo mingi babotama na bango baza te me nzambe azotikilo kaka ngolo ozotambola na mabe etala me nzambe azobikisa bomoino azobatelo azoprotege azotikilo kaka ntango wana azotikilo eza po bongola motema okomprendre ye ondimila ye obongola motema mpona obikisama alingi tokendela lifelo mpo soki okufi kozala trop tard yango comprendre ye ndimela ye to comprendre ye to ndimela ye to yamba ye mokonzi mpe mobikisi mpona tobikisama mpona ezala trop tard te mpona tokende na lifelo te halleluya nkembo lokumu ezonga pa ya nkolo na biso na bomoi abongi na nkembo abongi na lokumu mosusu aza te akokolinga biso mama te tata te mwasi te mobali te nani te ata moto yango alobi aza na bolingwa ndene me bolingwa nzambe bolingwa nkolo yesu masiya ye kaka mosusu azali te ye nde kaka aza na lobiko mpo na biso nyonso tuna mabota na biso esengeli tondimela ye tondimela ye mpona tobikisama kima baoyo bazokomemo na mabe milongola ata kotikala yo moko ata bakoyina yo ke ye kutu ye kutu akomani kosambela ye kutu ata kutu bakoyina yo bayina probleme eza te me esengeli yesu nde alinga yo nzambe na bomoi alinga yo yesu nde ayeba yo yesu azala na esengo na yo yesu ayamba yo yesu asala feti mpo na yo yesu ayeba ame moko ebikisami Alléluia. Kembo lokumu ezonga pa ya nzambe na biso na bomoi tondimela nkolo yesu masiya kote mosusu ezali te tokokende kote mosusu ezali te tokokimela ye nde kaka moto azali na maloba ya solo mpe bomoi ye kaka Alléluia. Kimia kaka outa pa na ye apesaka kimia oyo mokili akoki na kopesa te soki oyepa na yesu okokuta esengo moko ezali koleka ya kote ya mokili ozalaki longwa tango yango wela tango yamba nkolo yesu masiya mokonzi mpe mobikisi kanisa nano soki koko na bino ndeko na bino moko mutu na bino moko boye akufa na masumu ta mosusu mpe boyebaka na bino wana azalaki motu ya boye akufa na mabe nango eza pasi me yo nzambe azotikilo ntango oyoka liloba nzambe mpona obongola motema toyoka liloba nzambe tobongola motema toyamba yesu masiya mokonzi mpe mobikisi tobikisama totala lingomba nini tokendaka ata olobi ozokende eglize lingomba nini ya bikeko okokotela bokonzi ya likolo te
landa nkolo Yesu Masiya po tobikisama mosusu azali te mutu akosa biso te kaka eza kaka nzela na nkolo Yesu Masiya nde yango nde tokobikisama kaka ye kaka azali solo mpe nzela mpe bomoi. Alléluia. Bomo ezakaka epa ya nkolo Yesu Masiya na biso. Bomo ezakaka epa ya Nzambe na biso na bomo. Nzambe mosusu azate oya sala likolo na se. Oya kela yo ye wana. Alléluia. Kembo lokumu ezonga pa Nzambe to bondeli. Yahweh merci pour na ngolo osali biso, merci pour na bolingo na yo, merci pour na bolamu na yo, merci pour na bolamu nyonso to osali biso Nzambe. Merci Saint-Esprit. Osungi biso sunga bandeko nyonso to baolanda biso Saint-Esprit ka moto ko toucher bandeko ko toucher ndeko nyonso to akoyoka liloba po eti abongola motema pambola Seigneur moko na moko Seigneur o bazoka bola maloba Nzambe Yahweh soki moko abikisani bango pe Nzambe bakopambola mabako lata couronne. Alléluia. Kembo lokumu ezonga pa na yo. Merci Nzambe na biso na bomoy. Toyebi yonde muto simbaka motema Saint-Esprit o toucher mitema. O toucher mitema ba o ba yebi Yesu Masiya mo continue obikisi. Ba o batiki mabe. Ba o bazokomi kotambola na kobanga Nzambe. Alléluia. Bakomi bala na yo bakomi basantu ba botami mbotama ya mibale Nzambe pambola bango batela bango protéger bango bapengwa te batambola na kobanga yo kino Yesu Masiya akoya. Alléluia. Kembo lokumu ezonga na mboka no. Merci Nzambe na biso na bomoyi. Amen. Alléluia. Mbote partout. Topesi mbote Nzambe na biso apambola moko la moko tokutani mbala sima na ngolu na Nzambe. Ciao ciao. Recherchons le fruit de l'esprit bien-aimé. Se trouve dans la Toussaint. Si tu veux le connaître,